Eloko esepelisi biso na papa oyo auti koremplace papa na biso Silvano Kasongo. D'abord, tala d'abord akotisaki première parade, c'était le dimanche. Okay. Bien avant d'abord le parade, depuis semaine passée, dès lors kaka asalaki remise et reprise, malgré ezalaki na absence ya général Kasongo, a procédé na première décision oyo biso population congolaise tosepeli. Na remarqué que c'est un bon papa, il a aussi de bonnes idées. Voilà. Alobi, tous les bureaux de nyonso tomonaka na Kinshasa, plupart baza bana ya bamilitaire, baza babureau D. Ba bureau D. A suspendre d'abord tous les bureaux D. Donc ndeko na ngai yo partout ozolanda ngai na ville province ya Kinshasa, yebaki tous les bureaux D depuis semaine passée, décision eutaki epai ya numéro suspendu. 1 ya la police nationale congolaise ya ville province ya Kinshasa. La général Kasongo a pire vieux, mais que die na ba chikapa wana, die na chikapa. Yo die na chikapa. Ah toi na na Blaise. Yo kende na na chikapa, omona komi na Kele, komi na Kanzala, komi na Dibumba, Ake kosala omona mosala. Maya Kasai. Kende sikoyo kuna okutana na bakwa Nyambi. Na babindi na chikapa. Ah ba kinois donc yo te. Vieux Blaise Boula aza wana, donc Vieux Blaise. Martin Fayulu, c'est un inconstant, j'allais dire inconscient, mais je le respecte, c'est parce que c'est un opposant soi-disant de notre pays. Mais ce qu'ils doivent comprendre, et quand je dis ce qu'ils doivent comprendre, c'est-à-dire lui et ses acolytes, comment francophonie le vendredi, bapaya baye, yo lobi samedi, au sala marche. Fayulu, tika distraction ko. Et puis itinéraire au sala la marche. Maman yo somo na marche bandi na quartier 3 na Masina et qui na quartier 1 na Ndjili, oyo na stade Bouddha. Eza ba te. Voilà, mbote na bino balandi na biso ya Tindika Tindika Télévision, bo continuer ko s'abonner, ko aimer, ko commenter na ba émission na bino. Napesi mbote na nga na Rifin Kisombe na Papi Kelly, ba mbote na bino bisika bozali, sans oublier Mama Jenny Ndaya Kayembe, futur député national ya yo yango wana, Charles Mbongo contre Mbongo, agence ya Sur Sur na Londres, Luka Lucas Nata ya Jésus, le vrai Njilois ya yo yango wana, Papi Atunga nabosani yo te, tanti Nzozo mwasa papa Edo, honorable Jean-Jacques Mutwale ya bino yango wana, balandi na biso ya Tindika Tindika, merci pour ozalaka fidèle toujours na bémission na bino ya Tindika Tindika Télévision, bozalaka toujours branché mpona kozela ba actualité oyo eza bongo na kati ya Tindika Tindika original. Balandi ya Tindika Tindika, lelo toza bongo na mwana koli, bomoni ye déjà mwana koli, tozosola par rapport ya actualité oyo eza bongo koleka na kati ya République démocratique du Congo. Napesi déjà mwana koli mbote po tobanda na ba question d'actualité na biso. Mbote mwana koli. Mbote mama, mama journaliste, mbote pa na yo. Boni santé? Ouais, santé pepele toujours, toujours. Voilà. Santé pepele toujours, toujours. Mwana koli, tolobela par rapport ya changement esalami na la police. Tote komona dernièrement ba uta koloba ke non, ba changer général Kasongo alongwe, mais tomonaki général Kasongo ande ko continuer toujours na place na ye étant que en tête ya la police. Lelo oyo tomoni vraiment a quitté définitivement na en tête ya la police, tomoni général Blaise nde azwi poste wana. Est-ce que oyo azwi lelo akosala mosala malamu koleka général Kasongo? Bon, d'abord nous remercions d'abord l'Éternel Dieu Tout-Puissant. Il nous mettre à temps dans ma circonstance. Et là, esepelisi biso na papa oyo auti koremplacer papa na biso Silvano Kasongo. D'abord, tala d'abord akotisaki première parade, c'était le dimanche. Bien avant d'abord le parade, depuis semaine passée, dès lors kaka asalaki remise et reprise, malgré ezalaki na absence ya général Kasongo, a procédé na première décision oyo biso population congolaise tosepeli. Na remarqué que c'est un bon papa, il a aussi de bonnes idées. Voilà. Alobi, tous les bureaux de nyonso tomonaka na Kinshasa, plupart baza bana ya bamilitaire, baza ba bureau D. Ba bureau D. A suspendre d'abord tous les bureaux D. Donc ndeko na ngai yo partout ozolanda ngai na ville province ya Kinshasa, yebaki tous les bureaux D depuis semaine passée, décision eutaki epai ya Baza numéro suspendu. 1 ya la police nationale congolaise ya ville province ya Kinshasa, c'est-à-dire tous les bureaux D sont suspendus. Et ça déjà acte, premier acte à poser. Ya malamu. Je peux être de l'UDPS, je peux être tout ce que je peux être, mais je suis d'abord congolais. Et surtout naza habitant ya Kinshasa. Décision générale Blaise azwaki, Nzambe apambola ye, biso population congolaise toza nsima na ye. Mise au point oyo général Kasongo asalaki lobi et akomettre bato ebele en garde, alobi bato ebele bazofinga ye, akimi, tout ça. Kasongo alobi akimi te. Aye koloba lisusu Mais ndenge place wana ye azolobaki akimi te, bayi mboka bazolobaki azoluka moyen ya kokima, mpo nde eza déjà na Inde, akoluka dusola dusola ti. Non, alobi akokima te, azozongaki Tshikapa, asala mosala place banomaki ye, akende asala mosala l'État. Alors quant à nous, moyen tosalela général Kasongo commentaire eza te. Eza te. Mais à ce que je sache, général oyo aye akosala mosala koleka général Kasongo. Longonya mingi na général Blaise, mpo tomoni à part kosuspendre babureau de lelo oyo, alobi ke même bapolicier oyo bongo oyo tobengaka baroulage Baroulage, bakobandokanga susu bachauffeur te, sauf na cas ya baaccident. Ça, c'est vrai. Bakongolais mpenza basepeli mingi nanga na mpe na pa complété yango, azwi décision dans le cadre ya francophonie, hein, mama. Nini, tu vois, toyambi bapaya na mboka, toyebi comportement bapolicier na biso. Nde général Blaise azwaki décision wana. C'est vraiment un général responsable. Chère excellence, place ozali, Nzambe apambola yo. Ngai nasalaka mosala communication chaque jour, je commencerai toujours ya kopesa bato de bonnes informations oyo ezouta na part ya yo moko. Kozwa déjà mesure oyo koyebisa baroulage, sauf en cas d'accident, bon, travailler mingi mingi de manière à ce qu'embouteillage ezala Ezala pena te. Te, c'est ça un général responsable par rapport à l'autre là. Dans la général Kasongo a pire vieux, mais ke die na bachikapa wana, die na Tshikapa, yo die na Tshikapa. Ah, to wana na Blaise, yo kende na Tshikapa, omona komi na Kele, komi na Kanzala, komi na Dibumba. Ake kosala omona mai ya mosala kuna. Kasai, eh. Kende sikoyo kuna, okutana na bakwa nyambi, eh, na babindi na Tshikapa awa, bakinois. Donc yo te, vieux Blaise Bula aza wana. Donc vieux Blaise bosse. Somme. Longonya mingi na ye, vraiment longonya. Tomona déjà mosala na ebandeli, mais ezalaka ebandeli te, eh. Ezala vraiment ti Non, ya akende kosala nango bongo cette kaka fois-ci po. UDPS toza na système ya lisu likolo ya lisu. D'ailleurs D'ailleurs, nani lisu likolo? Bandeko na biso partout bolanda biso, biso toa balobeli ya chef de l'État. Nabosanaki arme na nga, arme de guerre, nalati yango mpo bocomprendre que c'est l'UDPS qui parle. Vraiment. Excellence général Kasongo Tshikapa, hein? Je Blaise awa boulot, toza nsima na yo. Kanda obandi boye, aliro obandi memango ntina suka, moto akointimider aza te. Tolela yo fort, zala wana. Voilà, oui, mwana mboka, toyoki, tolobi mpona oyo aza bon en tête à la police. Tokende par rapport ya jeux ya francophonie. Tomoni déjà mikolo ekomi pene, kala te jeux ya francophonie, baporte ezofongwama, ebanda déjà. Est ce que ndenge ozomonela baorganisation, ndenge esalami, jeux wana ekoleka vraiment malamu malamu ndenge esengelaki elekana? Nayebi so maman, d'abord pour l'organisation ya 9e jeux ya francophonie, pour nous, la République démocratique du Congo, sur le plan spirituel, c'est un pari gagné, de telles organisations. D'ailleurs, c'est pour la première fois dans l'organisation ya jeux ya francophonie, participation bapays oyo baparticiper, nombre augmenté. Il n'y a que, bon, peut-être eza chance pour la RDC. Na bapays ebele francophonie eleka, nombre ya bapays oyo baparticipaka ezalaka ndenge tomoni awa te. Donc en République démocratique du Congo, nombre ya bapays baparticipe eza mpe ebele koleka les 8 édition nyonso eleka. Donc c'est déjà quelque chose de bon pour nous. Likambo etali francophonie, mama, komona mpasi te, babatterie nyonso ezalaki déjà mise en place kuna na campus. Homme 10 Poto, homme 20 Paris, homme 30 Miami, chapiteau, cuisine, kolia, mai. Joueur nyonso akoya awa, boxer o nani, ofongoli robinet, mai ya moto ebimi, ofongoli robinet, mai ya malili. Dama aza awa gogo. Naopesa bandeko tu bapaya baye awa, surtout bafrançais, bosalela complexité. RDC toza na damazo, na France ezalaka te. Vous les athlètes français, parce que vous ne savez pas, je ne sais pas si vous comprenez la langue lingala, mais vous devez savoir, la langue lingala, c'est une meilleure langue d'Afrique. Dans le monde, maman, pas d'Afrique. Dans le monde. Jolie langue dans le monde. Quand vous venez ici, Pendant les 10 jours que vous allez effectuer ici, dans notre pays, ne cherchez pas à manger vos aliments dont vous êtes habitué à manger en France. Ici, nous avons les fumbwa, les nzombo, les pondou, les mikebuka. Mangez-les. Mikebuka. Mundele, mikebuka. Batie na fumu. Ah! Voilà, mwana mboka. Poto. Ah, poto. Toki ndenge otouche point ya francophonie, mais après francophonie kobandeko eza bongo organisé le 28 juillet oyo, mais après wana tozomona le 29 juillet, mwana mboka Martin Fayulu alobi aorganize mpe marche na ye mpona maponami oyo eza bongo na 2023. Est ce que ndenge marche wana aorganize mpona maponami ekosalama? Martin Fayulu, c'est un inconstant, j'allais dire inconscient, mais je le respecte, c'est parce que c'est un opposant soi-disant de notre pays. Mais ce qu'ils doivent comprendre, et quand je dis ce qu'ils doivent comprendre, c'est-à-dire lui et ses acolytes, comment francophonie le vendredi, bapaya baye, yo lobi samedi osala marche? Fayulu, tika distraction ko. Et puis itinéraire osala la marche, mama, yo somo na marche ebandi na quartier 3 na Masina, eke na quartier 1 na Njili, oyo na stade Bouddha, eza bathéâtre. Martin Fayulu, napesi un petit conseil. Ozali grand frère, nayebi mpe te soki nakobengo papa, mais à ce que je sache, okozala grand frère. Papa aza moko, Fatshi Béton. Soki okoréclame bamarche, nous sommes en pleine démocratie, tu peux faire ça, c'est garanti même par notre constitution. Mais tala, ata mois prochain, na mois oyo nanu te, towana na bapaya, hein? Eza histoire ya Congo. Tika jalousie, motema linkundu. Bon, yo bima samedi, biso mpe tokoya samedi na compte ya koprotéger ka bapaya. Siko tokutana na yo, Fayulu, tika disa yo bule, yo kobangisa Fatshi. Boni boyeko nakoprécédé te baquestion ya bamatata banini sesanga, me naloba eloko ya monsieur Martin Fayulu. Na mboka na yo Congo, yo oza Congolais. So oza Congolais, tala bapaya. Bino bozalaki à la base, francophonie se tenir te. Sikoyo bakomi na suka mayele contre mur francophonie. Tala mindele oyo déjà basi baye. Tala Fayulu, mindele baye. Tala kuna na campus, kolia, komela, fête ya francophonie eza fête. Vendredi, Ferre Gola akata ruban d'ouverture, ndule nabengisi tous les Gaulois. Samedi, Fally DiCaprio El Marabe, vie nanga biso bapire pesi no tozali. Taka Fally abeta samedi, yo marché monteke, mutu na yo eza na problème. Donc Martin Fayulu, na respecte yo nde na bandeli. Kamata milulu so mpe meeting, meeting de vérité. Mama Fayulu alobi basala soulèvement populaire, basensibiliser population, bakoappliquer article 64. Papa Fayulu, zwa article 64 ebomba. On a parlé, bapaya bazonga nanu, comme ça ozongela article 64 g, eza bongo. Voilà, azela bapaya bazonga bongo azongela. Azongela article 64. Pour le moment, article francophonie, bapaya baye, kolia, komela, fête totale en RDC. L'article oyo toko employé na moment oyo, yango oyo, article 64. Nsima vie boma moto ko via boma moto, bapaya baza oyo makambo ya marche. Vie Fayulu o pire petit na yo, vie na pire petit na oyo oyebi, tia na se, bapaya bazonga, ozongela article 64. Mais pour le moment, article francophonie, Fatshi Béton, c'est tout. Voilà, article francophonie. Oui. Voilà, mwana mboka, par rapport ya maponami ya 2023 oyo tozomona ndenge maponami yango ezokendela ndenge mpenza esengelaki te, est ce que UDPS ekozala représente na maponami oyo comme en tête, ndenge président Félix aza présent, akozala ye moko? Tozoyeba te, mpo na 4 bato bazalaki na bazalaki bloc de 4, tozomona déjà mibale bake na députation, moko déjà anilaki mpona élection ya année oyo, ye akozala na ye te na maponami ya année oyo. Mibale tomoni bango na députation. Est ce que eza kobanga maponami to eza kaka ke baluki bazala na mwa poste moko na mboka na biso? Fuite en avance. Ah bon? Fuite. Ah maman, UDPS, Fatshi, tala net mutu neti nga, tala nanu nga. Eloko makasi. UDPS nde tozalaka awa. Bandeko na nga tu bolanda nga partout dans le monde, UDPS eza machine à politique. Je suis un simple communicateur de l'UDPS, je suis chargé à mobilisation ya Funa. À ce que moi je sache, UDPS acritiquaka UDPS. Fayulu wana poids politique, Fayulu eloko te. Fayulu agafa déjà. So na bino, nakosala mwa synthèse ya parcours politique kobanda 2019 jusqu'à nos jours. Fayulu afaillir na mission. Fayulu esengelaki azala constant. Ere Fatshi aprêta serment, Fayulu azalaka commandant du peuple, azalaka ye moko abanda osala biso opposition moko mwa un peu bien. Mais tala sikoyo, Fayulu nde ase fragilisa ye moko. Mama akepa Kabila mabe, Katumbi mabe, Denis Esanga mabe, azonga boye yo moko elobela bino eloko te. Mama, mpona le de Dupont Dupont. Ah, ah, wakomba sika opesi bon. Eloko ezanga baopposant congolais, c'est la constance, c'est la responsabilité. On ne fait pas la politique pour faire la politique. On fait la politique lorsque vous êtes une autorité établie, un chef quelque part, un chef, c'est-à-dire derrière vous, vous avez des militantes et militants. Et esengeli en première de choses ozala constant. C'est ça la politique. Nabandi d'abord na Martin Fayulu. Martin Fayulu alobi aza na population nsima na ye. Martin Fayulu, élection yango oyo, Fayulu ono nakoya te, nakopostule te, natika bacandidature te. Alobi maponami eza clair te. Ezala clair te ndenge nini, mama? Mama journaliste, élection eza simple. Tokei na babureau de vote, ovote moto na yo, botie batémoin, société civile azali, confession religieuse baza. Bon, mama, s'il vous plaît, sikoyo bato bakosala na bamachine à voter wana na babureau de vote, baza bacombattant UDPS? Balobi botya bato ya UDPS. Baza bato ya UDPS te. Que personne vous trompe. La composition ya bureau ya CENI ewuta epai ya basali ya Nzambe. Bango nde bavota Denis Kadima. Et puis CENI, na barèglement intérieur na ye, aza d'abord organe moko d'appui à la démocratie. CENI aza indépendante, akodépendre te na parti politique. Wana eza fuite en avance. Parce que na répondre Fayulu, opostule te, otiki liste ya bato na yo te, ozwi CENI mpe alobi nde akangaki déjà bouclé depuis le dimanche. Ata Isaac, Abraham, Joe Biden, Poutine, Mobutu alamuki, Etienne alamuki, bosangani boye ke to revoir fichier, ntango wana eza te. Balinga bamema biso na distraction, glissement esalema comme ça, l'actuel président démocrate a perdre valeur. Je ne sais pas si vous comprenez un peu ce qu'ils sont en train de chercher. Ba pousser chef de l'État na erreur, soit date, délai constitutionnel où ils ont prévu pour les élections est passé. Comme ça, Fatshi azanga argument koloba. Fatshi aza déterminé, élection ekozala bel et bien. Sikoyo mpona likambo ya Matata Mponyo, bamisusu bango oyo, bandeko na nga bolanda biso na poto, partout dans le monde, botala Matata Mponyo. Matata alobi ye nde aza na vision ya kokamba Congo, c'est lui leader maximum ya RDC. À ma grande surprise, mama, nakamwe. Ah, ya Matata, excellence Matata Mponyo, okei kotika liste na yo na bato na yo, obima député national awa na Kinshasa, otie makelele. Ah, ya Matata, tozala bato kovi, ah. Mais bango bayebi ke même si oza bloc ya 4, moto moko nde abimisaka kaka motu yango. Mama, obike na Delly Sesanga mpe. Nayebi ke bango. Sesanga na yo, Sesanga, ah, Sesanga, yo olobaka yo nde leader, yo nde Congo elikia, obima président, mais ondimi obima député. Ah! Bo, présidence botikeli nani? Mpo Fayulu aboyi, Fayulu akimi. Batikeli Katumbi. Tala, Fayulu akimi, Matata yo oke na législative, Sesanga akei, Katumbi ebobolo ya pamba. Non, toki na mapotami te de oyo azobenge ebobolo. Bongo soki lelo aréussi? Katumbi aza na poids politique te na RDC. Ata ngai, ngai Cyril Mwana Nkoli, communicateur de l'UDPS, Fatshi alobi atikeli ngai ebonga nabeta na Katumbi, na obete ye kaka. Ngai na poids politique oleka Moïse Katumbi. Nayebi biso, madame, nayebisi yo, tunaka baoyo bakolanda biso, bakoyebi biso mwana. Mabe na bino nde UDPS mbanga ebele. Nous sommes trop, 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 trop bien déterminés. Eza ndenge na biso. C'est ça l'UDPS, c'est ça la congolité. Madame, oza congolaise? Eh, basi ya kitoko boye kaka na Congo. Sikoyo banzela boye, bapaya boye, olanda tala chérie ya boye. Francophonie aya te, a couvrir image te samedi mpo Fayulu aza na marche. Fayulu eza mbala suka ekeba na yo. Yo olingo intimide biso. Kopesanga kanda te so na tomboki oyebi nde nayaka. Nalinga tozala nano na do baquestion eza ebele oyo eza très importante par rapport ya opposition eza te mama. Fayulu, Katumbi, Sesanga, Katumbi, tosangisi bango nyonso, tojeta yango en bloc, eloko ya te. Fatshi béton siyona, Fatshi béton toujours. Voilà, mwana mboka, tozwaki nsima ngonga mpo tokende koshite. Question na biso ya suki eza par rapport ya taux ya dollar. Taux ya dollar, l'autre fois touta kobeta sete, tomonaki ekomaki ntina 26, mais tomoni ke gouvernement ebimisi taux nango na 24 500, mais tandis que tobetaki sete pa ya président Félix, ye aza Fatshi béton, abétonné dollar, mais tomoni nano abétonné. D'abord, la question oyo ezoconcerner dollar, tozali kosubir, je n'ai pas fait l'économie, mais du moins j'ai une certaine connaissance. C'est une inflation importée. Inflation tomona lelo, so otali ata cadre macroéconomique ya mboka na biso, toproduisaka moke mais todépensaka ebele. En République démocratique du Congo, presque baconsommation, biloko tout tokonsomaka, tokonsomaka yango en franc congolais, mais pour l'achat ya biloko wana tosombaka en dollar. Yango moni inflation wana ekoteli biso mpe mwa mingimingi. Et aussi tozali kosubir biloko so emati libanda, commerçant oyo aza awa alingaki esomba to république balingi bakesomba d'office, ekobalancer caisse ya l'État. Politique ya macroéconomique na macro cadre macroéconomique ya Congo na cadre macroéconomique ou bien microéconomique eza différent na macroéconomique. Okomprendre, madame? Dollar nde emata boye, congolais nyonso landanga malamu. Tala ntina dollar ematela na mboka na yo. Ofutaka minerval ya ekole ya bana na dollar, ofutaka loyer na dollar, yo moto okendaka mpo tosomba bilamba na dollar, ba société nyonso ya minene ya Kinshasa mpo osomba eloko en dollar. Sikoyo demande sur le terrain ya dollar ekomi, bato tout baa na besoin ya dollar. Sikoyo tema dollar ekomi beaucoup plus recherchable, nde esali ke esali neti kolimwa na mabele, nde omoni eperkitaka mbala moko, ematisaka mpe dollar. Mais qu'à cela ne tienne, gouvernement ya mboka na ngai, gouvernement ya mboka na yo, bazwaki bamesure moko ya kitoko. D'abord bempo nyonso mama, toutes sortes ya bempo, depuis décision ezwamaki na 105e réunion ya conseil des ministres, ekobanda kofutama en franc congolais. Eza esengo te, mama? Donc yango tosengi mpe chef de l'État bacontinue na lire wana. Bandako tofutaka yango en franc, baminerval ya bana, ezala baécole privée, esengeli tofutaka en franc. Soki demande ya franc ekomi un peu beaucoup plus, parce que eza mbongo oyo toliaka par rapport à dollar, tokoétouffe dollar. Demande ya dollar ekomi tellement trop. Et puis na bacambiste, cambiste nyonso, yo mutu tu otiaka libaya, esengeli baidentifie yo. To ya Banque centrale eza na minute eza 23 000. À bon entendeur, etali yo na palais, bainspecteur déjà baza sur le terrain. So banyati yo, yo nde koyeba to wana yo otie, soki yango ya banque to ya yo ya palais na bino. Donc masolo eza ebele, mama. Yebisa batéléspectateur tout baalanda biso, balinga mwana mboka, balinga Congo, balinga Fatshi. Aza mwana mboka d'abord, aza l'unique président de la République congolais, véritable congolais de père et de mère. Soki koboya ye ndeni? Voilà, mwana mboka, tokomi na suka mpo yo so tobandi awa, toyo ozanga na moyen kutu ya kokóma na suka émission na biso. Tokomi na suka émission na biso. Toyebi ke balandi nyonso balandi yo ndenge olobi. Mwa message na yo ya suka na mokolo ya lelo, mpona tokufi te, message na yo ya suka na mokolo ya lelo mpo bayi mboka nyonso bazolanda biso, oyo bazolela mingimingi kaka ke bazolandela makambo ya francophonie, bazotala biso social te, bazolandela makambo ya francophonie, bazotala boye te, mwa message nini ya malamu okopesa na bango? Nasengi na bacongolais nyonso bolanda biso partout dans le monde, la grandeur d'une nation, ce n'est pas tout simplement la nourriture, c'est aussi l'histoire de cette nation. En organisant bah, 9e jour ya francophonie, ça fait aussi partie de notre histoire. Hein? C'est déjà une histoire pour la République démocratique du Congo. Kolela te biso tout tolela. Toyebi biloko emati toyebi. Damas emati toyebi. Mais kobanga te zala l'aise. Toza na bapaya na mboka. Tolakisa bango image wana tozalaka nango ya bolingo. Boye te mama. To disposer mitema na biso, totya bolingo. Tokende vendredi na francophonie ti mokolo ekosila. Bapaya oyo baye basentir ke RDC toa liboke, tokokende mosika soki toza liboke. Bamatata mponyo bakatumbi oyo peut-être ce sont des étrangers. Donc congolais olanda ngai, yo na nga sangana, muyaka simba muluba, muluba simba mungala, mungala simba mukongo, mukongo simba muswahili. Soit disant bapaya oyo banvoyir biso awa baza badongolo miso. Tolinga na biso nyonso liboke moko nsima mokonzi ya mboka Fatshi Beton. Francophonie eleka malamu avec Fatshi, tokoorganize mondial, tokoorganize CAN, tokoorganize ben donc ba organisation internationale nyonso avec Fatshi tokosala. Sur ce, napesi mbote pa Fatshi Beton ye moko, mama Denise, bato bakopesa nga vie un jour. Bino nyonso bolandi biso, Nzambe apambola bino. Merci beaucoup mwana koli, merci na bino mpe balandi na biso bozalaki toujours branché mpona kolanda bainformation ya tindika tindika. Ezalaki mwana koli, communicateur ya UDPS, ye nde mbanga ebele, donc ye mpenza kota mbanga wana nalongolaka ye. Merci beaucoup mpo bozalaki fidèle liboso ya tindika tindika télévision. Tokutani prochainement, merci, bye.